Non, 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 non. Jésus c'est important. Jésus a bien vainqueur. Bien que Jésus-Christ a comment qui vainqueur, l'ikola va vainqueur nyoso. Satan a bundi sakota. Faut que ça Satan a yo ba sambisa yo oya na ndenge na yo, ngape na ya na ndenge na nga tikanga calme Satan. Yo aujourd'hui kanili. OK le nous fait. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Bien-aimé dans le Seigneur, au Messana Kolanda, l'homme de Dieu, c'est le prophète Israël Mbambo. On qui dirige communauté pentecôtiste prophétique, la parole puissante, tous en Massina sans fil, avenue ambassadeur numéro 43, arrêt Apocalypse 22. Le prophète Israël Mbambo, Azakolase, appelle Moko Yamakasi, na peuple de Dieu, ya monde entier, partout dans le monde, nous avons préparé action Moko Zobana mercredi, le 28, le 1er novembre, tout le bela sorcellerie, oyo. Ils ont réclamé même Mbongo Nangayi. Pourquoi? Sorcellerie à famille. Ils ont réclamé Mbongo Nangayi. C'est aussi ce que nous avons fait. On parlera de toi. Nous avons parlé les 8, les 8, les 10. Et bien aimé dans le Seigneur, nous avons peuple de Dieu, émission OESA en direct. Numéro de plus de 143, 90, 77, 87, 672. Wana est numéro ya prophète Israël Bengamaka, les prisonniers de Jésus-Christ. Si Nata Mwamba, kuna na machine tourne, mote makasi yenda simi HP Media, de tous les caméramans, ba monter, ba tutu, mote makasi zali Nata Mwamba, garçon moko, makila isaï na mabogote, alingande vérité, ba blina, keka pa lo ba vérité, Nata linga pena droiture. Je pense que je vous salue aussi les Brice, na PC bote à passant, Nata Brice, en tout cas. Zala bien. Merci beaucoup. Na PCP ba kolo HP Media mbote nabino le prophète d'Israël le kabe biso mais après ça biso mbote de prendre PC mbote maman mbote na yo papa mbote nabino. Merci mbote na ba congolais partout dans le monde entier. Na bondeli éternel Dieu de grâce tout puissant. Na pambole mission au Père de gloire prédication aux Zambé. Et même ma vie et même ma changement na na Yesu Masia petolobi amen. Le tolobi la temoko tolobi la satana asambwe. Satan asambwe nzambe nanga. Yoka ngate mtu nalobi na sambwe Bible mute sambwisa ye nanga pe na ekolobo sambwa yo. Zoko sabatu pamba pamba bolole ya satana. Yoka ngabia na bengo bolole poza bolole satan. Yoka balobi na Apocalypse 12 verset 7 balobi boy. Il y a une guerre dans le ciel, Michel et ses anges combattirent contre les dragons. Et les dragons, ces anges combattira, mais ils ne firent pas le plus fort. Et leur place ne fut plus trouvée dans le ciel. Il fit précipiter les grands dragons, les serpents anciens qui s'appelaient le diable et Satan. Celui qui séduit toute la terre, il fit précipiter sur la terre. Ses anges fit précipiter avec lui. Et j'entendis dans les cieux une voix forte qui disait, maintenant le salut est arrivé, ainsi que la puissance, la reine est de notre Dieu, autorité de son Christ, car il a été précipité au accusateur de nos frères. Celui qui accusait devant notre Dieu jour et nuit, il a vaincu à cause du sang de l'agneau, à cause de la parole de leur témoignage. Merci. Bien-aimé dans le Seigneur, n'engine bisa place aux ali loba une fois Satan oza bololé. Loba ngo bien bololé à Satan, bololé à Satan. Nengo lo bien kolo apambola yo. Yo kanga na bisa bien. Babi ke teme zali ke Satan assemblé. Apocalypse 12 verset 10. Apocalypse 12 verset 7. Balobi ke guerre ezalaki na kati ya paradis. Na lon la guerre ya makasi basa kolba ke ange lo babengi na ange Michel Bible bi abunda contre les serpents anciens babengi les dragons et les satan Lucifer Bible tang ba abunda ange akangi diable agumbi ya pesi ba perkita babolia ko se kao afiniki abwaki na se Bible bi a perdre abimisi nyoso ozaki ya Satan a perdre ba autorité na nyoso na abotoli ba autorité
babwaki Satan. Satan a kweya lokola kasonda. Nzambe nanga lokola kake. Abwa sambwa akwei tanga kwei abambani ya mabele bien-aimé bibe bisinga clair abi Israël mbambu abi mama Monique place ali mama Chantal mama Dodo mama Dorcas mama Ignabi telema nzamba pesi yo pouvoir likolo ya Satan abi voici, je vous donne le pouvoir de marcher sur la serpent, sur les scorpions et sur les toutes puissances des ténèbres. On a Luc chapitre 10, verset 18 à 19. Babi que Satan a boaka yende apocalypse alobi, kanga kwei ba botolier bo konzinyo sa zakanango. Bible lobi ba lingier lokola saki ba lingier ba boufinier ba lobi boy. Israël telema ba pesinga pouvoir et on marcher likola Satan. Il y a un marché, l'école est diable. L'école est diable, quand il y a un sambui saye, vina ye pesa ko sambwa. Lelo na ko sambui sa diable na ba janaye. Na ngi bisa mutu moko alanda ka Satan, mettre na yo le diable ba betaye qui perd ya quoi ya kao. C'est-à-dire le col à quoi ya azana pouvoir te. Et on va tous passer manzembo. Nzambe, na bele iokoro osunganga mumunya Satan atel talao atel Bible obi azakolala ba quoi c'est kao. À quoi ya kao? Mutabuna na Satan est ange de l'Éternel. Mutokanga Satan na tiena lu fel ange de l'Éternel. Bible dit que tant qu'à quoi ici est kao, et l'ingolo ba que katina yo bien aimé. Na rien ko bisayo maladie nyo c'est la cancer, diabète, sida, nyo c'est et samwe parce que diable ba ko samwi saye Satan za ko samwa na bisio place au sali lelo zambe akota pezo sala quelque chose na vie na yo. Mutu nyo so solanda ngai bisika ozali okomi olobi que Satan samwa na yo. Satan na misala no esambwa, Satan na fox no esambwa, ozasu makasite, yango moni bitumba oyo tozo bunda, et sina mutu moko esi abunda bitumba wana, pe alonga bima vainqueur. Bible lobi ke na yo ki voisoloba, voici le sali est arrive. Na yo ki mungonga lobi, tala bo konzina nzambe pusani, bo tala liberté pusani, bo tala délivrance pusani. La raison pour laquelle Bible lobi, il y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Ndeko place yo sali, nengi ko biso keno, maître Satana aza maître Peter, et si ba sambwi saye, azana pouvoir tena zoto na yo, ozala na poto, ba lobela ba lakela yo na longoli malédiction na, ozala ba osala ka business, ozala osala katia libala, ba diable ba sambwi saye, Satana nzoto na yo azate, na katia ndako azate, Satan o sambwa, ba bwaka ye akwa lokole tatiambila, bien aimé, Satan kweya, lokole tatiambila, nereta onda ingaka mata mbata, kweya lokole tatiambila, pona kwa biso keno, azana pouvoir te si a sambwa, et si a sambwa, le prophète Israël mbambu, eko biso keno, et moraïde tungisako, Satan a sambwi, nzamba sambwi sango, parce que Satan yembo grand maître nangwe si a sambwa, yango lokola Satan a sambwe, bibe lobike, Israël yosu bate ngana sambwi sa Satan, ouais maître, osambu sendengeni yoka Israël na betelo di solo ngana zaki na paradis ye ngaba so gumba melangai ye azolinga ye pe ba gumba melang yo ba gumba melang na sasini yo diabolos diabolos Satan soba Satan biolobi ke ba renverser ba boitier na mokil o ba koi tanga ba boitier ba pesi pouvoir yo nangato nyata Satana nyata ye na biso bien nyata na mayanzi na biso bien ke biolobi nanga ke diable ba sambwise yo bonze mona linga Satana ngani zaki angolo ngaye zoka vide bisato Satana mutu e kantana tala mugile zako ngane Satana makolo mayanzi nyata ye na mayanzi wana shipe media na so bisa place aux années que diable place à un pouvoir pour sambwa mon non bimana koma mobile na yo a gagné vie yo mako ko ça ba grande chose parce que diable sambwa évangéliste Satan sambwa pasteur sambwa ya na biso ba prophète alukuta na ba pasteur alukuta ba sambwa alukuta Satan mettre na bino sambwa diable sambwa ba sambwi saye
yango moni ke place la so kandele ki bende na mukila bamba na miro na bentaye yango même sirène na sambwa yango place ngi ke bible lobi clair nzambe na ngala tanga na tang bible na zu consolation bible lobi na apocalypse 12 verset 7 babi ke tant que ba sambwisiye azana pouvoir te likola banana nsambe yo mtondi makate que Satan ensemble ben na téléphone biso ka sambwa problème na yo ça et dira des années mais biso bien que Christ a kobikisa yo ezala na famille na bio Satan afana na ndako azopima ezala na kati na lina na bana na yo na classe ta bango Satan zo libéré tala Satan na monde asambwa na ye déjà mais azo linga ba de ça ba biloko pata ba ko kanga yo kende enfer ta Satan soko mekita na ba gens na yo bokende affaire ya moni que la raison pour laquelle nzamba bois qui est na ba chambre bible dit que lekizate mfundi songi alinga ko funda amona ngana amena lipa na ngana miliki o Israël mbambo assemble à côté assemble la ngate dala pesa miliki bonga miliki na amela ngitali yo Satan yo ici ba sambisa nenga mona ki Job bazé na vie bien yoka Satan batu nyomoni serviteur na Job avant de kimia te yoka abanga kayo poza na ba bien abanga kayo poza parce que nzamba bise me yo zatiti yo singa na sambisa abise tende toucher total à ce qui a maudit renga Job a dit à maudit nzambe te Job alobi mon rédacteur est vivant ils s'élèveront les derniers ndekonanga ata au passé qui na ba difficulté et c'est école nzamba memayo n'école mais nzamba bisinga la bisayo azako délivrer yo lobité lelo délivrer c'est quand la fille yo na biso place oza na poto oza na Europe oza na Afrique oza na ba intérieur na biso que diable le Lucifer a sambwa nzambe a sambwi sai soki Satan a sambwa bongo siko ba jana yi ba anshelu na ye ba démon ba nzamba sambwi sabango kombo Yesu e sambwi saba démon kombo Yesu e bengana ka ba démon kombo Yesu e sambwi sa stérilité kombo Yesu e bimisa la sang na tombe bisiko zali na bisio ke no bitumbo zo bunda nzambe sia bunda apesa victoire na paradis te apesa victoire likola yo nanga bible lobi ke il y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Bible dit si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Yo ti lelo zo banga Satan. Pourquoi zo banga? Parce que hier a un pouvoir te liboso na yo pour ça moi na le roi des rois okola la lokola bébé. Selon Proverbe 3 verset 23 24 25 26 okola lokola bébé mutako take azate okola mukape lokola bébé oya ko meka ko simba yo zambe ako se charger na ye yango na biso ke kindo ke famille na bino nzamba sambwisa yango pungu nzamba sambwisa kindoki soki ya village natal nzamba sambwisi yango kodia nzamba sambwisi yango kintwidi nzamba sambwisa kasonda baluba nzamba sambwisa yango na biso place osali ndeko nanga mutu akotouche osusa te soki babwakela osor na longoli sor wana au nom puissant de Jésus-Christ na biso bien que bien aimé place osali diable sambwe nzamba sambwisa ye a déchiré à la mukati bazwa Christ bachaya na mabele premier jour Christ a été nzambe na gai deuxième avant Jésus troisième mabele sans Jésus-Christ Jésus a vaincu le mort Jésus a vaincu le diable lelo ne ko ebisa mutu moko oyeba kato zaka mwana na nzambe yo zana ebonga na lola mais diable azana kitite na lola Satan zaka na mbongo te soka zaka na mbongo me batongele lufelu te mutu mbongo ke tongele lufelu oh mobola sa pauvre diable pauvre diable ozali pauvre okotika la mopola place ozana ndak benga e pauvre diable parce que c'est pauvre na ko sambwisa ye tsambelanga ba jana e ba sambwe ye moka sambwe bisiko zali naza koloba ete tala mwasio ba pese mo mabele moka mukia kindoki anjili asimwa banzeta ado komande moi je suis ma reine la reine noire tala démon pam pam osala pouvoir te bible bi grand maître no ba sambwisa le kola ba sambwisa le diabolos yope yokola ndaka Satan osala ko sambwa
oza kosambwa. Jésus-Christ aza likolo na nyonso. Bible lobi nanga ete bakosa yo te que diable ba pesi biso pouvoir ya ko marcher c'est ba marcher mutu likolo mutu aza ko telemata ba marcher likolo mutu alala ndeko nanga Satan aza ko telemate o nazo mona telemenga te longa aza ko lala kao ba kwese hyperkit azo angelu na nzambe kao bien mais les so place ozali ke boro Satan azwa ko la mka jamais ya moke bisika za alamka te mukila na eta aza la lion ba kata mine ba kata nzaka grimasaka ana foxité yo place ozali ke diable aza serpent sia ba kraza mutuna ye ba nyata mutuna ye mukile zo ningala ka pam na biso place ozali yo muto so landanga maître na bango satana azana ba sambwisa ye azana biloko akela te akela ka mensonge le père des mensonges ba benye diabolos père des mensonges yo muto pumba pumbule lelo so me ko pumena okata wi papa wana ko la ko katango lelo ko pumbete parce que yo au service diable tamla apêché le rota par liboma à part envoûtement et en place aux années de konanga Bible il est le même hier aujourd'hui éternellement Satan sambwa na poto Satan sambwa na ye na Afrika sambwa na ye au monde Babylone na ba cha ya monde eza ko sambwa et bana place au bimelate au côté la terre zamba kangi bango et au monde bisiko sali bien aimé Jésus-Christ alobi na ngana ebisayo votre corps est le temple du Saint-Esprit malade soit disant kombo na ekota te na zoto na yo oh vaccini et que ya te vaccini wana et ko kota te vaccin sur les Jésus-Christ de Nazareth on mélange Jésus on minaye ya Jésus-Christ na vie na yo Christ afanda abondamment ya on biso ke bebia place bakanga yo Zamba fongolio nabi zamba fongolio le lone eko biso kino Satan na sambwa ba sambwi saye ba tika ye ni ba dépouya ye mutu aza dépouya aza sur la foxita tika le biso bien ya moi ba Jean ya monde de ténèbres ba komi biyemba Ahomo ganga ba cri ta ba cri ba ganga na boy koloba o prophète aloba ya mo la vision bien que ba komi biyemba ya mo ba Jean monde de ténèbres ba zalaki na don ba zui bango ba pesi bango Bible butu o ba koma nganga nzambe lukuta bango baza ba nganga nzambe te baza ba Jean monde de ténèbres ba okota ne la nzambe place au salinde konanga Satana sambwe a sambwe na yako sambwi saye na kati ya fina yo koloba na Satan asambwa na fina yo akotika la jamais kolonga yo Satana betak abundisi mwana no boma ete mwana na vie espoir esali nebisi nde komoko ata Satana kanga misu na yo akanga munoko le lobaka akanga misu Bartima lobi na yo sambwi saye po asambwa bien akanga fils de David et pitié de moi bête gogo Baktiba cria plus fort pour la deuxième fois Jésus tellement abisi Baktimé na saloloni Baktima bi na mona lisusu nebisi ndeko azolandanga na vie na yo okomona lisusu makambo nzamba osala pona yo ekokamwisa mokili yango place ozali ennemi le diable à Samwa lokola Samwa yamoni ki pédophilie mais eza na pouvoir lisusu te o PD zanguya lisusu te Samwe moi mobala zo denda lokola mama si yo Samwa yo okozonga mobali yo nebisio bien place ozali ndeko nanga miracle zo salamela yo lesbienne nebisio bien mettre na bino Samwa lokola yo boy kozonga mwasi to ozonga sa mwasi zela yo okosutu ko lati alliance déjà pe osuise parce que okomi mwasi oke bota na maternité ba memo lesbienne na maternité ba komi maternité o lesbienne e ba maternité yango okokota okobota mwasi yango na biso place ozali que lesbienne répands-toi yango que Jésus-Christ a bisinga prophète Israël. Personne ne mettra la main sur toi pour te faire du mal, prophète Israël. Je suis avec toi, je marcherai avec toi. Israël, yo kanga bien, na zamutu oyoyo, na bois kakayote, na tika yote, na zamutu te pona se repenti, na zamutu te pona bonga, on nga na loba, na koko kiseyango, nebisinde kwa zona nga siko na terre 2020 République démocratique du Congo. Satan naza ko sambwa. Ba jane baza ko sambwa. Baza ko kende na faire calamité. Naza ko lobango bien 2020 avec si là.
na mboka Congo Zamba zo sala eloko moya monene 2020 afasi la tokoka eko Zambe ya Israël akosaka biso te asala eloko monene na mboka na biso Congo yango na biso bien aimé na monde entier balingi ba balola makam mais Jésus Christ est là est capable de tout yango mo place ozali Satan na sambwe bisika zali loba Satan o sambwa nyataye bien aimé place oyo nga na biso kino azwa déjà 3 Satan azwa 3 KO Kao! A Kao! Y'a un moment que Babamba qui Jésus. Non. Jésus c'est bon. Jésus a bien vainqueur. Biologie que Jésus Christ a comment qui vainqueur, l'ikola va vainqueur nyonso. Place aux alines de Konanga que Satana a samwa na vie na ye a kokayote parce que diable ba jana ye banduna nyonso baza ko samwa na kombo na Yesu Masia zana confiance que non Christ azali kolo na nyonso. Ya mo linde Konanga place aux alines Olanda émission ezo ya pour changer makambo na yo. Place aux alines pesa confiance dans Nzambe ko pesa confiance na batute mais zala na foi que ba ja ya monde ténèbres baza ko sambwa mettre na bango a sambwa satana aza ko sambwa ya mo ba sirène baza ko sambwa ba occultiste baza ko sambwa ba magicien baza ko sambwa ya mo place dali que diable a sambwe bien aimé place yo zo la nanga siko ko banga lisusu te biolobi ne crée pas kobanga te soki ozobanga zamba kobangisa yo parce que yo kati na yo ozana Jésus Christ lokolo ozana Christ kobanga ezate kati na yo parce que Satan esi asambwe na ye lokolo esi asambwe asu na pouvoir te likolo na yo Bible lobi bien zamba lobi clairement abi que non bakangi ye pourquoi abane ko funda bana na nzambe jour et nuit alembata yango yo mukilango yo ya Satan abundisa ko tala foko bisa Satan ja yo basambwisa yo oya na ndenge na yo ngape na ya na ndenge nga tikanga calme Satan yo ojolu kanini okele lufelu yo na biso bien blase yo zali bien aimé soko se repentite na Satan na yo hein a aucun affaire yo pour que lu fait et on place yo sali que yo za moi le roi des rois aux moi na zam tala moi si Satan kanga pendant 18 ans diable a lié pendant 18 ans la maladie en conquis mais Jésus-Christ a coûté na abi que moi si za fille d'Abraham il faut abi kaka le no bien que moi so na biki place yo za ndeko nanga Satana a sambwa na ye lokola diable azala ka teti ayoka te coup de tête zo na lola ezo mkie alingi susu aya koluka makam na Kinshasa to luka makam na Afrique aluka makam na monde akomi ko kanga batu en otage non biso to zabana nzambe puis on le bien les voleurs les diables viennent pour gorger et détruire et voler aye pona ko bebisa pona ko détruire pona ko iba ya mo ke na kati na bien aimé dans le Seigneur Satana akota kana nzoto abatu Satana pomo na ye bien azamutoyo aye ko détruire ba via batu ya mo ko la place azali na ko biso bien ke assemblée tant bien dit voici je vais vous donner le pouvoir de marcher sur les serpents et sur les scorpions et l'ingol bakena zamba pesi yo nanga bokonzi ya likolo ya Satan et l'ingol bakena démon ana pouvoir te likolo na yo chane baza ko samba siko yo bangani obangelo ngoni pour Jésus qui s'attapona yo merci basenga sina comme na sous émission naza ko bisande komo ozola ndanga sikoyo na tant nazo prier pona yo bien aimé la Seigneur ato saki na mai chama ina okomela mai wana zana foi Satan za ko samba c'est tant yo zo mela mai wana miracle ça mais la pono même à distance so zana mai te on tira ko ndima na yo landanga bien ne biso bien ne ko blaqueté ne biso bien message na ngo za clair ya ko bisa monde entier que Satan azaya ko sambwa ako kanga comme esclavité jamais Satan azaya ko sambwa place ozali na biso bien na ko sambwise lisu na sambwise po Bible ndem te sambwise bien ya mo ke ba Bible bi moi si akraser mutu na ye akrasa mutu ya serpent ya mo ke place ozali ke Satan nyata ye bien nyata ye finaye nyata fina lisu makasi finaye babulaye c'est dit tant que yo zo nyata ye on nyata na écriture pour diable akenda na écriture il faut même pas écriture tant que tu as écriture bi c'est écriture ya mo place ça bien aimé au coquille jamais ko simba magie pour azana
ona simba kisi na koma na mbongo be mbongo ngo yo koma na ngo wapi ndeko na ngai po satana maître ala na mbongo te ba tongela lufeli omona ngote ya mona suku ko na suku émission na nga yo mto salaki ko na nga alinda siko na ngina bondela pona yo miracle esa melo kaka siko zambe ya Israël akota likam na yo mto ana ndeko na za malade wana problème mo boy wana difficulté na famille bino ba kabola bino na Satan na kati na bino kindo kezo réclamer bino makambo bele simbaka te yo zana makambo na nzoto na yo oyebite wuta wapi esama ndenge nini bele ozana mbongo me mbongo na yo vi na bitumba makasi wana ba entreprise zana bitumba ozana ba ferme zana bitumba bozana lopango zana bitumba ozana mikanda te voilà problème na justice mais Nzambe ya lola a capable ya kope sa solution baboko la ka problème na ndaku te baboko la ka satana te akolia yo baboko la ka mutu ya maladie te baboko la ba lukela ka ngo solution zala près ya kolanda prière. Éternel Dieu de grâce, na ndi ko prier Nzambe na Israël na sakoloba ete Yesu Masia miracle na Nzambe kota na banzoto abatumbe père de gloire na ndi ko prier Nzambe na Israël mutu nyoso sokolanda émission oyo Satan place ya azali place ba janda e bazali azaya ko sambwa place ya azali lokola sambwa déjà na ekoloba ete à partir ya lelo a libérer par Nzambe au nom puissant de Jésus na tini ange de l'Éternel puissant akene ko libérer bana Nzambe be toile na bangeza la libérer na bina kombo na Yesu Masia na obonde la Nzambe ba demo ba bima na bansoto batu na Yesu mona za pona matoi funga bana kombo na Yesu papa o misana ne beba misana songa na kombo na Yesu mama o azomona libala ne bitumba na kimiete miracle kota na kombo na Yesu diable o fande la finance tayo a libérer na kombo na Yesu Père très saint nazo prier pour la matinée babela ka diabète sida cancer na lobi au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus démon cancer et sidatique abima na kombo na Yesu Nzambe na Israël na ekoloba ete la Bible nous dit tu es le même hier aujourd'hui éternellement yom to botakate yom to kangama stérile des années allez yamba fécondité reçoit son nom de Jésus-Christ nabi yamba ngo reçoit son nom de Jésus-Christ na za ko prier Nzambe na Israël à partir ya lelo mutu nyonso oya kangama na nzungu na mulangi babwaka ina osea bakanga na cimetière azobima au nom puissant de Jésus-Christ na bonde po na monde entier mobimba Nzambe na Israël na singi monde entier na maboko na Nzambe na bonde po bandeko ba cheki mai na bango mai wana che miracle na mai wana nabi mai wana miracle na mai wana nabi mai wana miracle na mai wana mutu somela mai wana et même guérison miracle Saint-Esprit na pèse merci pour la restauration na pèse merci pour la guérison na pèse merci pour la délivrance Père très saint na commission pour Zanzam na commission pour restaurer na commission pour restaurer merci pour Samboussa Satana merci pour Koya Kao na kombo na Masia place tozali olobi amen numéro na biso ya téléphone ezali plus 243 90 77 87 672 to bibia plus 243 90 77 87 672 église pentecôtiste prophétique la parole puissante et ça peut un problème il y a endroit ce qui nous a touché yo to na opération il y a chaque parcelle église ce qui nous a simbio obité papa ngai pe na contribuer pour église zo lopango zambe azanga te kopambola pe na lancer appel o na bandeko baza touché église ya bandal bateka lopango nango tozoluka garantie pour tozwa espace na bandal ce que za na posa église ya bandal ezonga en forme ce qui nzamba simbio pesi biso garantie tozula église esika ekozala malamu nzamba ozanga te opambola merci kolo apambola tukute mikolo goya na même air na même chaîne zambe apambola merci beaucoup na Nathan Mwamba et te tourner ensemble bana nzambe nyonso place bozali bonne guérison jamais voilà melango bonne guérison que Dieu te bénisse bye bye. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.